Alleluia, tokumbisi Nzambe mpo te nde azali Nzambe malamu. Nkombo na ngai Mama Pasteur Mbongo, nazali pasteur ya lingomba ya Nzambe malamu na Bristol. Vraiment bokotala yango wana, nakanisi bakomi eglise ya Nzambe malamu. Eglise ezali soki okoti eza mosika te. Koma eglise ya Nzambe malamu ezali mosika te soki ozui metro awa na Seven Sister ti ozui Victoria Land ti na Briston okiti okokende epai na epai te okomona eglise ezali wana. Okokota pe bisi te, otali na gauche na yo, okotelema ata esika Banclays ezali, ata esika McDonald ezali, otelemi wana, ozomona ndenge ba bisi ezo kokende, okomona eglise moko eza na parc, eza wana Saint Matthew. Vraiment soki okomi wana ekozala lipamboli. Biso tosambelaka na tobandaka 13 heures ti 15h45. Tika Nzambe apambola moko na moko oyo azali kolanda biso na pokwa na tongo na lelo. Otiki misala na yo, olamuki na mbetu mpo na kofanda na kiti kolanda mateya ya Nzambe. Nzambe apambola moko na moko. Nzambe azala Nzambe likolo na bana na ye nyonso. Toza na eloko moko na koloba te, bobele tika nkombo na Nzambe ezwa lokumu. Ekozala malamu mpo na ntina na yo mpe mpo na ntina na ngai. Yango wana tolobaka mikolo nyonso, soki olamuki na pongi, leka na kopesa Nzambe na yo merci. Kobima te obanda misala, obanda kaka misala, obandi kosala mosala, obosani kopesa ata Nzambe merci. Kolala kolamuka ezali habitude te, ndeko molingami. Tala tozali komona ba ndeko na biso mingi bazali kokufa sa maladi, alalaki akeyi, atambolaki libaku pa akeyi. Ndeko totala makambo oyo ezali kolekela biso na kati na mokili mobimba. Biso tokasaki nde ezali kaka biso ba Congolais, nzoka nde ezali bikolo nyonso tu. Toyebi te eloko nini Nzambe alingi asala mpo na ntina na mokili na ye. Ndeko soki obimi kokende nanu kosala misala ndenge wana te, kokende nanu na mosala oyo ozali kosala ya nzoto te, meka nanu kobeta mabolongo, pesa Nzambe na yo merci mpo te nde obimisi ngai na tongo na lelo, opesi ngai makasi, papa tika ozwa na yo lokumu. Ndeko kopesa mbongo te, ezali bobele maloba ya pamba, maloba mpo na kobimisa na kopesa Nzambe na biso merci. Okopesa misolo te ndeko na ngai, bakosengo misolo te, bobele kokumbisa Nzambe. Nzambe alingaka louange, Nzambe alingaka adoration, Nzambe alingaka kokumbisa ye. Eloko Nzambe alingaka ezali mpo balobi na lola kuna tokokende kokumbisa ye, tokokende kosanzola ye. Eloko moko kuna ezali te oyo okende kosala misala na nzoto nde tosalaka ya makasi makasi te, kuna oyo kopreche te, kuna kaka kokumisa Nzambe na biso. Ozali saint, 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 trois fois saint. Nzambe mosusu azali te bobele yo. Ozali Nzambe, okotikala bobele Nzambe. Oh, tika Nzambe azwa lokumu po te nde azali Nzambe. Okoki kotiela biso nini kombo eglise Nzambe malamu po mokili mobimba eyeba te nde toza na lingomba ya Nzambe malamu. Soki okotia yango ekozala lipamboli. Awa tozali na thème na biso ya malamu, Yesu kaka moto akoki kobikisa. Nakanisi yango wana na kati na ecran eza komonana Yesu, moto mosusu te. Soki moto ayeli yo te nde o abikisaka, o asalaka boye, loba lokuta. Toza na nganga te, toza na eloko te, toza kaka na nganga Nzambe moko, Yesu Kristo. Nganga kisi abikisaka te ndeko. Bazali bato na lokuta, bazali bato oyo bakosaka ndeko molingami. Akoki kobikisa yo na ntango moke, akamati maladi mosusu atieli yo. Bazali bato te ndeko, bazali bato na lokuta banda basalama bato na lokuta, banda batombokela Nzambe, bazalaka kaka bato na lokuta. Nganga kisi azalaka moto na solo. solo te. Ye mosala na ye lokuta, ye mosala na ye kobebisa, ye mosala na ye kopanza. Yango balobi ye ayaka bobele mpo na kopanza, mpo na kobebisa, ayaka mpo na kobongisa te. Ndeko, moto akoki kobikisa bomoi na yo, nayebi te. Motu moko oyo ozali kolanda ngai, atuka soki ozali kolanda na écran mateya na biso, benga nanu, sala évangile epai na ndeko na yo oyo azalaki ata na pongi, lamusa ye. Oyo azalaki epai mosusu, loba na ye mateya ebandi na ntongo na lelo na mama pasteur Mbongo. Toyoka mateya, liloba nini Nzambe apesi ye mpo na koyebisa biso. Lamusa ndeko na yo esika azali, benga ye na telefone wana, osali évangile mpo na ntina na ye. Okei te mpo okende te, kasi osali. Ntango yo olamusi ye, Nzambe ayebi te nde yo moto olamusi ye, ayoki liloba na Nzambe. Ntango mosusu mokolo wana azalaki malamu te, ntango mosusu mokolo wana azalaki bien te, kasi yo olobi na ye, ayoka liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe ye mpo na kolendisa, liloba na Nzambe ye mpo na kopambola. Opamboli ye, mpe yo mpo opambolami. Amen. Tika Nzambe apambola. Awa tozali na mokanda na biso oyo tozali komona ya Josue 6 26, ezali wana na kati na écran. Mboka ya Jericho ezalaki malamu. Nakanisi na télévision ya Olive TV nateyaki yango mokolo oyo tozalaki, mpe lelo nakoteya yango lisusu mpo bato balendisama, bayeba te nde Nzambe na biso azali souverain, Nzambe na biso azali makasi, azali Nzambe afandi kati na bakeluba, Nzambe mosusu azali te lokola ye. Azali Nzambe, akotikala bobele Nzambe, mosusu akoki kozala te, bobele ye. Soki moto ayi kolakisa yo Nzambe mosusu, loba lokuta. Nzambe azali Nzambe, Nzambe azali Nzambe. Ye moto azali Nzambe, ye moto asalaka, ye moto amimonisaka, azali Nzambe na biso kati na nyonso. Yango wana, ndeko, kobenga ngai nanu te mpo naza na télévision, naza koteya. Soki ta mosusu ozali kolanda, ezali malamu, landa ntina suka, bongo na nsima nde okobenga ngai. Numéro na ngai yango wana, benga ngai na nsima. Awa tozali na mokanda na Josue 6 26. Mokolo moko Nzambe atindaki Josue, alobi: Kende na mboka na Jeriko. Mboka na Jeriko ezalaki mboka oyo Nzambe apesaki mabota nyonso. Mboka na Jeriko ezalaki mboka oyo Nzambe abongisaki mpo na ntina na bana na Israele. Mboka na Jeriko ezalaki, Nzambe si apesaki bango mabele, pamba te Nzambe alobaki na Moïse: "Moïse, mabele nyonso napesi yango epai na Israele. Bango bakokamba, bakozwa bamabele nyonso. Nalingi bango bazala ebele, bakozwa bamboka nyonso." Bongo mboka oyo ezalaki plan oyo Nzambe apesaki na ntango wana, Moïse akei, atikeli yango epai na Josue, alobi: "Josue, kende kozwa mboka na Jeriko, mboka wana napesi yango na maboko na yo." Eloko nini esalamaki? Ndeko molingami, olanda ngai malamu. Nzambe alingi kolobela biso nini? Mboka ezalaki malamu, Nzambe apesi yango na maboko ya Josue. Alobi te nde Josue nano amonaki te, kasi Nzambe alobi: "Mboka na Jeriko, napesi yango na maboko na yo." Josue atindi banungi bakende konunga mboka na Jeriko. Mboka, ntango bakei kuna, mokonzi na mboka alobi na bayebisi ye, balobi: "Eza na bato mibale tomoni bakoti na epai na mwasi oyo ya pite ya kati na mboka, nkombo na ye Raba. Ayambi bapaya kuna." Bapaya wana bayambami lokola bakei mpona koluka ye te, balala na ye te, kasi bazali bapaya moko baye kotala lokola mboka na biso. Mokonzi, ntango ye ayokaki eloko wana, atindi basoda. Alobi bokende na mboka, bokende epai na mwasi oyo ya pite, mwasi ya ndumba, ye ayambaka ne bato nyonso to. Kasi ayambi bato moko kuna, baza lolenge mosusu, baza lokola Baisraelite oyo bazali koya kobotola mboka na bamboka nyonso. Bokende kotala soki bazali ndenge nini. Bokanga bango, boya na bango epai na ngai. Basoda bakei epai na mwasi na pite. Mwasi na pite lokola azalaki na connaissance, mwasi na pite lokola ayebaki Nzambe, ata oyo azalaki Nzambe na bango oyo na mboka ya Jeriko azali Nzambe te, kasi ayebaki bato oyo bawuti na kati na Egypte baza na Nzambe ya solo, baza na Nzambe ya original. Yango wana ayebisaki bato mibale wana, Solo bino bokoti na kati na ndako na ngai, nakoki mpe koteka bino epai na mokonzi, kasi ezali na ntina moko te. Mposa na ngai ezali, nayebi te nde boye koboma mboko, boye kobotola mboko oyo, kasi boyeba bobomba ngai na libota na ngai. Ntango bokoya kozwa mokili oyo, boboma biso te, boboma mpe libota na ngai te. Mwa moke ntango ye azalaki koloba, alobi, Ngai nazali kobomba bino. Ata bato bakoya awa, ngai nakolakisa bino te. Bokata ndai epai na Nzambe, soki boye kozwa mokili oyo, ngai bokobatela ngai na libota na ngai. Balobi te, ndenge yo olobi, ya solo, toye kozwa mokili oyo. Kasi ndenge yo olobi, soki yo okobomba biso, biso mpe tokoyeba kobatela yo, tokolongola yo, okozala na bisika mosusu, moyen okufa na bango ezali te. Yo bomba secret oyo, bomba biso. Ntango bazalaki koloba, mokonzi na Jeriko atindi basoda mibale bakende kotala mboka, bakende epai na mwasi oyo atindi basoda, ezalaki mibale te, atindi basoda ebele bakende kotala bato nini baye kokota kati na mboka wana. Ntango basoda baye, balobi, bimisa biso, toza na posa na olobela biso eloko te, bimisela biso kaka bato mibale oyo okotisi na kati na ndako na yo. Bato wana balobi bazali lolenge mosusu, bazali lokola bazali bato na mboka na biso te, bazali bato oyo baye kobotola biso mboka. Mwasi alobi, ya solo, nayambaki bato, kasi wana bazalaki lokola bakliya na ngai, tosali na bango mosala, basimi nzela si bakendaki, babimaki kutu kala, oyo ezali ata ba 30 minutes, ba 20 minutes si bakendaki. Soki bolandi bango na nzela oyo bakendelaki, bokokanga bango, kasi na ndako na ngai, soki bokoti boverifie, moto moko azali te, esi bakendaki. Nzokande mwasi oyo azalaki mwasi na pite, mwasi oyo atiolama na bato, tala bazali kobenga ye azali mwasi na ekobo. Bokende nanu epai na mwasi oyo ya ndumba. Azalaki mwasi oyo asila valeur, azalaki mwasi oyo batiaka ye ka te. O ndeko, yoka ngai nayebisa yo na pokwa na lelo, okoki kosila valeur epai na bato, kasi epai na Nzambe ozali moto na motuya. Soki oyebi Nzambe, soki oyebi Nzambe, eloko nini Nzambe alingaka, ozali moto na motuya. Osili valeur epai na bato, kasi epai na Nzambe osili valeur te. Bato bakoki kolobela yo ndenge nyonso, bato bakoki kogene yo, bato bakoki kosilisa yo ata valeur, kasi epai na Nzambe ozali moto na motuya. Aleluya. Mama oyo azwi ngolu epai na Nzambe, mama oyo babwaka, mama oyo bato bayebi ye te nde azali mwasi oyo asila valeur, abotolaka mibali na bato, asalaka ekobo na mibali na bato. Tala na Bible bakomi te nde mwasi na ndumba. Bongo oyo babengi mwasi na ndumba azalaka na valeur esika wana? Kasi mama oyo aye koloba na bato oyo bayaki kotala mokili, Baisraelite, balobi te nde toyebi bino bozali na Nzambe ya solo. Mama oyo azorekonetre Nzambe ya solo. Boni ndeko molingami, yo oyebaka te Nzambe azali, Nzambe oyo asalaki yo, asalaki ngai azali? Mpo na nini ozali kokende na banzambe mosusu? Mpo na nini ozali kotia motema makanisi na yo na sikoyo? Ozali kotia lokola nazangi mbongo, nakende na bamazisien nazwa mbongo. Mpo na nini? Ozali na Nzambe ya solo. Mama oyo babengaki ye mama oyo asilaki valeur. Mama oyo azalaki ata na valeur te. Awa na Bible na ngai bakomi mwasi na ndumba. Bokende epai na mwasi na ndumba, bokende kotala bato mibale bakoti wana, baye kozwa mboka na biso. Mama oyo ayebaki Nzambe oyo, ata azalaki mwasi na ndumba, ata basilisaki ye valeur, ata balobaki te nde azali mwasi, batangaki ye nkombo nyonso ya mabe, batangaki ye nkombo nyonso ya salite, bondoki epai na ye, kindumba epai na ye, makambo na mabe epai na ye. Kasi bango moto balobaki epai na Nzambe azalaki na valeur. Epai na Nzambe azalaki na valeur, mpo Nzambe ayebaki motema na ye. Ata azalaki kozwa mibali na bato, ata azalaki kozwa mibali ndenge na ndenge, na mokolo moko azali kozwa 10, 20, kasi Nzambe ayebaki un jour mama oyo nakozwa ye. Un jour mama oyo nakolongola ye na mosala oyo azali, akokoma mama na valeur, akokoma mwasi oyo akotatola na mokili mobimba, bakotatola mpo na ntina na ye. Tala Bible elobi mpo na ntina na mama oyo babengi ye mwasi na ndumba. Mama oyo azongisi basoda, alobi te na ndako na ngai natie bango te. Nzokande mama oyo azwaki mayele na bonzambe, atie bango likolo, atie basaki esika batiaka baloso, abombi bango, akamati basaki banini atie, alobi bofanda kaka kimia, ata baye moko te akosola. Aleluya! Oyo Nzambe azali malamu. Eloko nini ndeko ozali komitungisa? Kaka Nzambe moto akoki kosauve yo. Tala mama oyo, kaka Nzambe moto asovaki ye. Na makambo na yo ozali komona pasi, na mitungisi na yo, kaka Nzambe ndeko molingami, eza na moto mosusu te. Ata tata na yo azalaki nganga, nganga koboma yo, akoloba nde ata oza mwana na nga, tika nakende kopesa na kinganga. Tata na yo azalaki magicien, kaka magicien wana akoki koteka yo, azwi abotoli bino. Tala lelo tokomi komona bana ba magicien, bana banganga, lelo oyo bazali komona pasi, lelo oyo makambo oyo batata na bango basalaki, lelo bazali komona pasi. Mosusu abala bana te, mosusu donc banda abala, banda kutu abala pe te, mwasi kitoko, mwasi kitoko oyo bato bakoki kobala, moye abala te, papa na ye si abebisa bango. O ndeko, tala eloko oyo bino bokenda koluka epai na nganga, aza na eloko nini? Nganga aza moto na lokuta, nganga azali mokosi. Eloko moko yo okende koluka epai, kaka Nzambe moto akoki kobikisa bomoi na yo, moto mosusu te ndeko na ngai. Tata malamu aza moninga malamu, ye yo soki otie ye na kati na motema na yo, akoki kosalela makambo oyo yo oyebaki te ndeko molingami. Bato oyo babimi basoda bakei, mwasi abimisi bango, alobi ngai nasali mosala na ngai esili, bokende na bino, kasi ndai oyo tokati ngai na bino bokokisa yango. Soki bokokisi te, kaka Nzambe oyo bino boye mpo bozwa mboka oyo, Nzambe moto akosambisa bino na likambo na ngai, mpo ngai nasaleli bino malamu, bino mpe bosalela ngai malamu. Balobi te, tokosalela malamu, tika tozonga esika towutaki, ntango tokoya yo tokosalela malamu na libota na yo. Basimaki nzela bakei mboka na Jeriko. Ndeko, ekangamaki, ekangamaki mpo na nini? Moto akoki kokota te, moto akoki kobima te. Mboka na Jeriko, balobi Baisraele oyo bazali koya mpo babotola biso mboka, basali bafondation ya makasi, basali bakangi mboka na Jeriko. Oyo ndeko na ngai, kasi lokola Nzambe azalaki Nzambe, ayebisi Josue, Josue, mboka oyo napesi yango na maboko na yo, kotala te ata ndenge ekangama wana, kotala yango te, ngai napesi yango na maboko na yo. Nzambe alobi na bango lolenge nini bango bakoki kokota na mboka na Jeriko. Nzambe ayebisi bango lolenge nini bakoki kozwa mboka na Jeriko. Basalaki makambo oyo Nzambe. Alobaki na bango, Botourne sept fois na kati na mboka na Jeriko, bongo bokozwa mboka wana. Apesaki bango mibeko oyo ekokaki na bango. Mboka na Jeriko ezwamaki na maboko na Josue. Nzambe asalaki mosala na ye na nzela na Josue. Josue aye koloba na kati mboka na Jeriko, ntango bazwi yango, ndeko, batumba mboka mobimba, batumba bipai nyonso na bana na Israele, batumba yango, banyama na bango, babiloko na bango nyonso batumbaki, kaka or, argent, cuivre. Yango oyo balobaki te nde Nzambe alobaki biloko wana ekozala na ndako na ngai, ekozala mpo na ngai. Bobebisa biloko nyonso na kati na Jeriko, ezala bandako na bango, bopanza yango. Ndeko, mboka na Jeriko bapanza yango, batumba yango, ata eloko moko etikalaki te. Josue aye koloba, moto oyo akotelema mpo na kotonga mboka na Jeriko, mwana na ye ya liboso akokufa. Moto ya kotelema mpo abamba baporte ya Jeriko, mwana na ye ya suka akokufa. Wana ezalaki elakeli mabe Josue apesaki kati na mboka oyo. Mboka na Jeriko ekokaki kotongama ndenge wana te. Ekokaki malamu koluka mosali na Nzambe aya koloba maloba, pamba te ezalaki maloba Josue alobaki babongisa yango. Lokola mosali na Nzambe Josue alobaki, tika toluka mosali na Nzambe aya mpo abongisa mboko, aloba maloba, alongola maloba elakeli mabe mpo totonga mboka na Jeriko lisusu. Kasi bato babosanaki yango. Keba na mosali na Nzambe, ndeko na ngai, keba na mosali na Nzambe. Soki mosali na Nzambe ayoki bololo mpo na ntina na yo, ndeko, oza na likama epai na Nzambe. Soki mosali na Nzambe amoni mpasi na likambo oyo olobaki na kati na motema na ye, keba ndeko, oza na danger. Likambo oyo epesa mpasi na mboka na Jeriko, baoyo bayaki batongi mboka na Jeriko, batongi bavile ya mikitoko, batongi baimmeuble ba, ba donc batonga ville oyo, batonga yango malamu. Babosanaki likambo oyo Josue alobaki, moto oyo akotonga mboka oyo, mboka oyo ezali mboka oyo elakelami mabe. Bakokaki koluka mosali na Nzambe, baloba te nde te mboka na biso ava totonga, tala makambo Josue aloba, tolingi totonga yango pamba te Nzambe apesa yango epai na bango. Bango basalaki na motu makasi, babosanaki maloba wana, batongi baimmeuble, batongi mboka kitoko ya sika, mboka ekomi ya sika. Kasi na kati na mboka wana, lokola ezalaki mboka elakelamaki mabe na monoko na mosali na Nzambe Josue, mabele ezalaki kobimisela bango mbuma te, ezalaki kobota te. Mai banda suka ti suka ya mboka, mai ata basali bapompe ya sika, mai na yango ezalaki bololo, bizipa ezalaki bololo, bebale nyonso ezalaki bololo, moye ya komela mai ezali te, moye ya komela mai ezali te. Soki tokiti na 2 Rois 2:19, okokende komona eloko wana. Mokolo moko Elize, soki otangi na 2 Rois 2:19, mokolo moko Elize bawuti kotikana na Eli. Eli amati, biso moko toyebi Elize atikalaki na onction ya Eli. Ntango Eli aye kokota na mboka na Jeriko, awuti kotikala na Eli, akomi na kati na mboka na Jeriko mpo na kopema, ayeba mosala ya kosala ndenge nini. Bampaka ya Jeriko baye epai na Elize, balobi: a mosali na Nzambe, Moto oyo okangamaki na ye azalaki na Nzambe original. Nayebi te, toyebi te nde atikeli yo eloko ya malamu oyo okoki kobikisa mboka oyo. Tala mboka oyo ya biso, mboka na Jericho, mboka oyo etongama malamu, mboka tala bavile ndenge ozali komona baimmeuble ya malamu, kasi mboka toza na problème. Alleluya. Mboka ezali na problème. Problème nini kati na mboka? Mai ndenge ezali awa, tomelaka mai te, mai ezali na bololo, tokokona biloko ebotaka te. Kasi bavile ezali ndenge moto akoti abangi ville, kasi mboka ezali mabe, mai ezali mabe. Aleluya. O ndeko, yango wana nazali koloba na motu moko, yango wana nazali koloba na motu moko. Ntango mosusu okoki komona motu alati bilamba, costume ya kitoko, na cravate, na sapato ya kitoko. Yo otali te nde moto oyo azali malamu, nzoka nde na kati na ye aza na baproblème. Omoni mama oyo azali kotambola azali malamu, ndenge mboka na Jericho bato bazali komona na libanda mboka kitoko, nzoka nde mboka ezalaki na problème. Ozali komona mama oyo azali malamu, nzoka te mama azali na problème, azali kotambola na yango. Ndeko, makambo nyonso batalaka na source. Tala likambo na yo na source, ndeko molingami. Tala likambo na yo na source. Likambo na yo nini? Obala, mabota ezali te. Tala malamu likambo yango ebandaki ndenge nini. Mwasi kitoko ozali kozwa libala te, mobali kitoko obala oyo mabe, obala oyo mabe, ezali source na likambo. Awa Elize alobi na bato wana, boyela nga sani na sika, bokamata na sani wana botia yango mungwa, boyela nga yango. Bapaka bakei basombi sani ya, bazalaki na basani mosusu na ndako, kasi bakei kosomba sani na sika. Ntango basombi sani ya sika, batie mungwa, baye nango epai Elize. Elize, prophète Elize akendaki ti na source ya mai, esika mai ebandaka kobima, akei kotia mungwa, mai ebongi, mabele ebongi. Maloba balobaki epai na mosali na Nzambe. Ndeko, soki na kati na mokili bozali korekonetre basali na Nzambe te, ndeko, na bomoi na yo eloko moko ya malamu ekobima te. Tala bato badeklare epai na Elize. Elize, ndenge ozali komona mboka ezali malamu, kasi mboka toza na problème. Problème na yo nini papa? Problème na yo nini mama? Tala ndenge bomoi na yo ndenge ekomi kotambola. Ozali kosala mbongo, ozali kosala esika malamu, kasi mbongo esimbaka te. Banda oya na mboka oyo na poto, mboka etonda na biloko ebele ya kolia, komela, ya mbongo, kasi yo problème na problème ndeko, osimbaka mbongo te. Bato bazali komona yo olati kitoko, ozali malamu, kasi kati na yo ozali ya kokufa. Luka Nzambe, luka mosali na Nzambe mpo okende koloba citation na yo. Likambo na yo ezali nini? Tala bato bamonaki mboka na Jericho ezalaki malamu, balobi te nde mboka etongami malamu, kasi mai mabele ebotaka te. Problème na yo ezali ndenge nini? Ntango mosusu otambolaka na tata na yo, ndeko molingami, obota ndenge wana, obala ndenge wana, okende epai na bapaster te mpo babondela yo Nzambe, kasi bana na yo source na bango ekozala malamu te. Okendaki kolala na yaya na yo, okendaki kolala na ndeko na yo, okendaki kolala na moto mosusu, ta mosusu na musicien, akendaki kolala na babibembe. Ndeko molingami, bamusicien mosusu bakenda kolala na babibembe mpo na succès na bango. Yo mpo oleka na nzela wana, lelo likambo na yo ekoma pasi, okoma koloba nani asala ngai boye, likambo na ngai ewuta wapi? Source ndeko na yo, ndeko na ngai ezali nini? Moto akoki kobikisa yo kaka Nzambe, moto mosusu te. Ndeko, luka mosali na Nzambe mpo aloba, abondela mpo na ntina na yo, likambo na yo ekosila. Ndeko molingami, mboka na Jericho balukaki mosali na Nzambe ntango batongaki. Batongaki mboka na Jericho, balobaki tika kaka totonga, kasi problème eyaki. Batongi mboka malamu, mai bololo, mabele ezali kobota te, biloko na libanda ezali kowuta libanda, ezali koya, bazali kolia biloko, bazali kokende kosomba biloko na bamboka mosusu, ezali kokota na mboka na Jericho. Kasi problème moke mpo na koluka mosali na Nzambe. E ndeko molingami, nayebi problème na yo te oza nango, nayebi likambo na yo te oyo ozali kolela ntango nyonso. Ndeko, problème na yo ezali nini? Ntango mosusu balakelaka yo mabe, ntango mosusu balongolaka yo bilamba na mama to na papa to na bandeko, yo oyebaki te. Ntango mosusu okendaki kolala na mwasi na bato, na mobali na bato, balakelaka yo mabe. Luka mosali na Nzambe na likambo na yo. Nzambe moto akolongola, akosilisa yango, moto mosusu te. Ndeko, okoki kokende epai na bamandona, basukoli yo mai, likambo wana ezali kotikala kaka bongo. Kasi soki oluki mosali na Nzambe na solo, abondeli mpo na ntina na yo, Nzambe akosalela yo malamu. Likambo na yo ezali nini, ndeko? Tala likambo oyo mama oyo bato balelaki, bampaka baleli, balobi babombaki te. Moto mosusu, Nzambe akosalela yo ndenge nini? Ozali na sida, mpo oloba na mosali na Nzambe te ebondelanga mpo na ntina naza na sida te. Kasi ozali kokende te, bondela ngai na biboyo ezali na ngai, bondela ngai mpo na diabete, bondela. Kasi maladi oyo oza na yango, ntango mosusu kanser, ezali moko ya molimo mabe. Yebisa Nzambe, yebisa mosali na Nzambe, Nzambe akolela kuna epai na Nzambe na ye, Nzambe akobikisa yo. Ndeko, likambo na yo ezali nini? Source, makambo nyonso ebandaka na source. Mpasi na yo, fanda tidie, likambo na ngai ezali nini? Ah, nasalaka boye, nabetaka moto ya boye, bayebisa ngai lokola yo obeti ngai boye, yo okomona. Tala, napesa nanu litatoli moko ya moke. Ndeko moko kaka wana na Irlande abengaka ngai mokolo mosusu, alobi te nde: "Ah mama, natiaki ndeko moko na kati na ndako na ngai bongo. Ndeko wana alobaki nde akosala kaka 2 semaines. Nabateli mpo na 2 semaines na ndako na ngai. Sikoyo ekomaki mokolo mpo abima, mpo akende, 2 semaines ekoki, bana bazolala ngai na salon." Abi sikoyo namona moto azali kokende te, akokisi un mois, 2 mois, 3 mois. "Ah papa, toyokanaki na yo mpo na 2 semaines, bongo sikoyo okomi na ba 2 mois, 3 mois, bana mpe bazolala na salon, vraiment ezosala malamu te." Alobi o oh, ye mpe ayaki na bana na ye na mwasi na ye. Abi: "Yo ozosakana na ngai, kosakana na ngai te. Yo ozobimisa ngai na makasi. Soki osakani na ngai, yo okomona. Oh, ngai natiaki yo, eza ndako na ngai, bima, kende, namona." Kasi amonaki ntango ye akei boye, ndeko, kaka mokolo wana na butu na yango, amonaki mobali na ye elembi na mwasi na ye, moye afanda alala na mwasi na ye, moye ezali te. "Ah, likambo ezali, moto oyo alakaki ngai, yo komona." Ndeko afanda bongo, aluka bapasteur kobondela, aluka bato nyonso tu kobondela. Kasi na mokolo moko abengi ngai, alobi: "Mama, nakoki kobombela yo te. Tala likambo ngai nakutama nango. Ngai na mwasi na ngai na ndako tokóma mwasi na mwasi, tosalaka te eloko moko te na ndako wana. Nakomi na mitungisi." Mwasi alobi. Thing out. I bang out, find out shit is real when I'm at you with that thing out. Cause all kind of commotion when a nigga get blast off. Somebody get his cash on, let off with no mask on. Pussy, your heart pumping, but your brain gone. Need something sweet, I snatch the heat and get the flame gone. I stuck two different caliber shells in my revolver. 38 and 32 rounds, you got a problem. Start me, I'll never stop. I'm laying at your mama's spot. Squeeze to the llama hot, I had your ass in drama. I cause havoc, you come in my vicinity. Motherfuck the police, officer Rick the enemy. I'll be the shooter, I'll be the shooter. I used to pump the Taurus on the Ruger. I pop some through ya, dirty is what I do ya. I used to sit the pump on the German Luger. I'll be the shooter, I'll be the shooter. I used to pump the Taurus on the Ruger. I pop some through ya, dirty is what I do ya. I used to sit the pump on the German Luger. It been deep in the rap. I eat shit, go to sleep with my gat. It's us three against the industry, let's keep it like that. Click clack, click clang, get your goons, fuck all the talking niggas yapping about who dressed the best. Get them Gucci coffins, Louis tombstones, bullets hurt, 40s break a few bones. Come around your food, and my shorties take your jewels home. Follow them, then hollow them. Take two D's and goggle them, you ride with them, you die with them. Chances of survival, damn the sharks is out, you diving in. Dare you niggas try to swim, there's no odds. I gotta win, wobble them with the wop wop. Shaky backgrounds, you probably with the cops. You ain't street, you need to stop. I breed a hood, I beat a block, I beat a shooter. I'll be the shooter. I used to call the Taurus on the Ruger. I pop some through ya, dirty is what I do ya. I used to sit the pump on the German Luger. I'll be the shooter. I'll be the shooter. I used to call the Taurus on the Ruger. I pop some through ya, dirty is what I do ya. I used to sit the pump on the German Luger. Yeah. Niggas wanna kill me, I'm getting money for God's sakes. That purple herbal fuck felt up with cornflakes. Kick in the door, man. Big 44, man. Mortician, more, man. Fill you with straws, man. Black president, I voted for Obama. I voted in the hood, so I voted. Yeah, it's really not complicated. I mean, don't complicate it. When I get you off the floor, you and I'll be fornicating. You know you wanna come with me. Come on, girl, come with me. You wanna have fun with me? Come on, girl, come with me. Right now, if you take it off. Right now, I'll break you off. I'll be nice and hard if you play your part. Baby, you should be nice and soft. Work till you're dripping wet. Every time I come correct, yeah, every time I come correct, I make it nice and hot. Every time I'm up in the spot, surely you can make it a drop. From up close to dance floor, I liked you so much. But now you keep talking, I just wanna fuck. Shut up, bitch. Shut up, bitch. I know what you're thinking, I had too much to drink. I'm just doing my thing and I don't care what you think. Shut up, bitch. Shut up, bitch. Shut up, bitch. That girlfriend, she wants me, I see it in her eye. Now I'm walking, quit talking, I'm trying to say goodbye. Shut up, bitch. Shut up, bitch. Enough is enough. Shut up, bitch. Enough is enough. Shut up, bitch. I just wanna fuck. Shut up, You bitch. talk to yourself when there is no one to talk to. You talk so much, bitch. Ask myself, why the fuck did I approach you? I asked around, seems like don't nobody know. Shut up, bitch, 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 bitch. Nalingi nayebisa yo boye, témoignage toza koyoka oyo nazotambola na yango mokili mobimba ezali mpo na kokumisa diable te. Me makambo tolingi toyoka eza mpo na kolakisa monene ya Nzambe liboso ya Satan, ete bato bakomprendre ke à part Nzambe, ata Satan, ata moto moko te ya misala ya molili akoki kotelema liboso ya Nzambe te. Na ntango tozalaki na ye, Lucifer azali koloba ke ye azali puissant. Biso nyonso tondimaki, tozobanga ye. Mais nzokande le tout puissant azali oyo aleki ye. Temoignage nazotambola na yango mpo na kolakisa bato boye ete soki Nzambe na Satan baza kowelela eloko songolo, Nzambe kaka nde ako gagner, Satan akoki ko gagner te. Bongo elingi koloba ke soki moto aza na Nzambe, soki moto aza kotambola sembo na nzela ya Nzambe, soki moto azotosa Nzambe mpe kobanga ye, ata Satan na ba demons, na ba sorciers, na ba nganga, na ba marabouts nionso ya monde entier basangani likolo ya moto wana, bakokoka ye te. Amen. Nde tina ya temoignage oyo. Ebangisa yo te, mais epesa yo mayele. Parce que moto moko te akoki kobundisa ennemi na ye soki oyebi ye malamu te. Et ezali grave mpo na biso bato mpo ete tozali na ennemi moko oyo biso tozomona ye te, mais ye azomona biso. Alors il faut kosala makasi lolenge nyonso koyeba ye malamu ete ozua strategie ya kobundisa ye. Amen. Avant que tobanda temoignage na biso, nalingaka mingi tobanda na verset biblique mpo ete mokili mobimba esalemi na liloba elongo na biloko nyonso. Liloba nde ya motuya. Amen. Ok, motangi Biblia akotangela biso mokanda ya Proverbe 14 verset 12. Totangi mokanda na Proverbe chapitre 14 verset 12. Totangi na Lingala. Nzela ezali oyo emonani malamu epai na moto, nde suka na yango bobele nzela na kufa. Bato ebele na kati ya mokili, mokili oyo Nzambe asala, bato mingi, moko na moko kati ya bato ebele aza kosimba nzela oyo ya ye, oyo aza kolanda. Moto akoki koya na kati ya eglise, ayoki ete nzela songolo eza mabe, esengeli moto atika nzela wana parce que eza kopesa Nzambe lokumu te. Mais lokola moto aza kobika na nzela wana, par exemple, balobi na moto ekobo eza mabe, mais lokola moto po ete alia, po ete afuta ndako, il faut asala ekobo. Akoyoka ndenge balobi, mais alobi soki natiki nzela wana, nga nako vivre ndenge nini? Akokoba na yango. Mais suka suka ya nzela wana ya ekobo, liwa eza kozela moto. Moto mosusu akoki ko vivre na nzela ya ba kisi, ya kindoki. D'après ye amoni ke eza malamu kokota na ndako ya ba nganga, ya ba marabouts, kozua ba kisi po ete asala succès. Mais suka suka Satan ata mokolo moko te atikelaka moto biloko na ye. Et soki apesi richesse, apesi yo esengo, suka suka il faut abanda kosenga yo bato. Suka suka soit yo moko okokufa ou bien ozui liboma. Nde tina ya verset towuti kotanga ete nzela eza malamu na miso ya moto mais suka na yango kufa. Ndeko, sala makasi na bomoi na yo, tala nzela olandaka. Soki ezopesa Nzambe lokumu te, zwa decision ya kotika yango. Amen. Po ete okokende ko se retrouver okomi ko conjuguer verbe moko eyaka na retard, verbe wana si je savais eza verbe mabe mingi epai ya moto. Makambo olingi koyoka awa eza makambo oyo nga nasalaki yango pendant 22 ans. Na tango nasalelaki yango, ezala mama oyo aboti ngai, Ezala mwasi na ngai, ezala bana to bandeko na ngai, bazalaki komona kaka misolo ezokota ebele, mais bazalaki koyeba source penza ya makambo yango euti wapi, bazalaki koyeba te. Mais lelo, lokola mokanda ya Luc chapitre 12 verset 2 à 3 eza koloba ete likambo nyonso oyo elobami na molili, suka.